Te, si c'est entre B, B, C, D, ah, G, H. G, H, après H. Ah, je crois namoni moto moko, je crois que ah, mais c'est elle, c'est pas elle. Hein? Je crois que c'est elle. Non, ça, c'est le Bandibou. Mais si elle est à côté, elle est à côté À du côté de nous, monsieur. on peut avancer. Mais on y va, s'il te plaît, on y va, on avance un peu, elle est là, elle est juste là à côté. Hein? Moi, je vois comme, ah, tokita, tokita, totala ye, mema comme so opesa ye. Toyebi te soki oluka nini mpenza quelque part. Tenga namonaki awa. Babe aza quelque part, oluki andeko na so congolaise. Mais oui. Pardon, tokima mango. Mama, mama, mama. Ma sœur, ndeko mwasi, sénateur, oza bonini nini boye? Toluka yo bino molano mpona Fally anniversaire ya yaya. Kasi noluka ti. Balukelaka ni awa. Toluka, aza na événement, azoluka. Franchement, non, c'est anniversaire ya yaya. Nde nabolaka baproblème. Yaya yaki na deux vieux nanga bamemanga, nazali mwana mokie, Marcelin Kibinda na Doli Mafinga. Donc nde naza boye, yaya lokwa ayelanga deux vieux na ngai, nga mpe na bi bon lokwa anniversaire nga bana bazali ko bakozala liboso na nga te. Donc nga fona mizalelaka déjà awa, soki bango nga na koti, yaya koti, ale bana bazali ko lokwa baza na babillet, bakoti. Nga na oluko mpo après événement ya stade, toki fêter anniversaire ya ye na salle na Bobi. Te, nga so nasisinga nga akelanga pale mpo nayebike mambo ya soirée, moto ando asalanga eza Mimi Tikeva Milcheki. Banda tika biso événement malongo ezalaka nango te. Après ka awa mo nde na boye nana mo elamba na ngai, donc nde na boye nana elamba na ngai, nalakisa bino nana sandale na ngai. Dembo Mimi Tikeva esa kenda motu soki abotami ya sika mpo na baévénement na Paris yeyo. Le seul moto atika biso na souci eye ndo abeta baconcert ezalaki ka Milchek. Nga natia perruque na motu mpona Milchek. Eza anniversaire ya yaya, tofêter 20 ans de carrière à papa, donc voilà. Napesa zwa bilamba tokende, pesa confiance. Napesa confiance. Pesa confiance, zwa mema mpo na yaya. Toke. Je prends mon lit. Toke, namemela. Pardon. Toke comme ça, tokende omona mpe place événement yango ekozala. Biloko ya bavoisin, nayebisi bino oyo babono bazolukela makambo yango oyo apa koloba susu wana, tia date na ngai yango oyo. Kaboye na stade. Ndoke bokozonga su te. Te, nazonga su te, ngai na HB Luxury, date ye wana, HB Luxury. Comme ça, kota kota, toke soirée mbaa moko. Biso ke so bamemi biso ke after biso, donc toke déjà after apa Stade de France. Oyo nde babengaka soirée de galant. Boyokaka soirée de galant yango oyo mpo na 20 ans de carrière ya yaya. Après Stade de France, tokozala bongo awa na Rich Plaza, 43 rue Saint-André na Bobigny. Adresse eza nango facile, référence ya parking eza nango facile. Donc bomona déjà ndenge tozali awa mpo na soirée de galant na bino. Bao nyonso to bakovanda na VIP, tozozela bino awa na Rich Plaza. Soirée à ne pas manquer, soirée à ne pas rater avec HB ye moko, hein? Ma mokonzi, botalaka, tokota na bino, bomona sale eza basala n'importe quoi te. Donc bazolongola bino souci baso ozala na bango, bozalaka nango ya basoirée de galant. Et quand on parle de soirée de galant, eza soirée ezaka moko mpona kocélébrer 20 ans de carrière ya yaya. Bozwa yango awa, bokofêter yango awa. Bomona déjà elenge ya sale ndenge ezali, elenge ya sale ndenge ezali. Botala koto oyo obe, koto oyo eza nini awa, obe eza nini? Ezaka hall, place bato banda okota. Kuna nde eza bafoto, tapis rouge. Kuna nde eza bafoto, tapis rouge. Awa eza hall, moto ava kota na salle, akovanda nino awa, ameli ata mwa champagne na ye awa. Après baki koinstalle epa bahôtesse. Ah ok, ah, na bahôtesse mpe ozala? Bien sûr, baza au moins 20 hôtesse. Donc mo vraiment galant, VIP vraiment. Voilà. Orespecte yango. Torespecte, eza tobandi na VIP, eza na deux catégories, VIP na prestige. Oh, donc deux catégories lisusu. VIP. VIP na prestige, VIP na prestige. Ah ok, VIP yango wana nde eza na 100 €. Oui, prestige mpe pareil, eza na 100 €, mais eza table réservée ya 10 personnes. So bolingi bovanda, bozala mélange na bato mosusu te sur la table, boza na table na bino ya 1500 €. Boza na 10 tickets, eza kola 100 €, 10 personnes, plus 500 €, eza baboisson na bino déjà, bachampagne eza pack. Babongisi yango déjà. Babongisi ntango bouta stade, bozwi, eza te bondo osomba esu sur place. Gâteau anniversaire na kati. Gâteau eza na suka ya Fally, gâteau anniversaire. Oya comme ça, nalakisa o. Oh, natala ko. Na salle. Biso. Place anniversaire ya ye oleka anniversaire ya ye. Biso bato tembe. Ah ouais. Regarde la salle. Wow. La salle, elle est là. Donc, ah ouais, donc bato oyo toyoka wana, oyo alingi baprestige ye, oyo alingi baprestige. Oyo aza besoin table, alingi table na ye moko prestige, table na ye moko personnalisé, azwi table na ye prestige, aza na 10 ticket na ye na baboisson na ye. Déjà alingi akabela biso bato ba hall kaka ye kaka. Nayebisi yo, soki mpoza bos obitenga, alingi tasomba table na nga, bapesi yo table na yo ya 10 personnes, oza déjà na baboisson na yo déjà na kati. Mais par contre, bato ba VIP bakobanda kozala baoyo basaba osanga neti bino boza deux couple, bovanda na bato mosusu oyo bosomba batike na bino. Mais en consommation, première consommation, na photo sur tapis rouge et tout, na buffet, surtout buffet à volonté. Donc, de minuit à 5 heures. Donc biso bato ba 10 tours. Atosali 10 tours kaka. Biso bato baya modero. Ekanga te, ezalaka. Otiele biso plat moko na kwanga, kwanga moko na mosuni moko, ekomi yo à volonté. Eza anniversaire. Anniversaire déjà, gâteau eza. Boyi mariage to baka mariage. Ya biso erataka te. Sm événement roya, événement roya mpe événement eye. Donc après ka Stade de France, after. Basurprise ekozala. Surprise nde toloba te, oyo akoya te orate. Après, pour niveau prestige eza déjà. Okomi komona na basnap, soki nayebaka aire yango, soki baplace mpe etikali mingi te, parce que baboss ya Kinshasa bazwi batable. Bango na biso bana. Nazocomprendre te. Bazaïrois na bavisa na baréservation esusu. Baréserve batable. Biso bato ya Paris etikali kaka ya otanga. Donc oyo eza after, oyo eza after ya pamba, eza after plus anniversaire, 20 ans de carrière de Fally Ipupa. Nde eza mnoka ya biso erata te. Sénateur Beke Dembo, mwasa mandefu, Congo Libanga TV, Flairmont HD, to eza bino ya biso erataka te. Feke mo HB. Bana Canada baréserve kaka batable na bango personnalisé mpe baprestige kaka, so batable prestige etikali su mingi te. Donc oyo baza na besoin bazala bango moko table na bango personnalisé, en tout cas table prestige eza très bien, baVIP mpe tranquille et tout, baplace eza. Na bato ba 10 personnes, bato ba association, bato ba maboki wana basanganaka liboki wana. Balingi, oui, baréserve batable, mais babenga rapidement parce que baplace eza presque pas. Numéro, même numéro. Donc numéro eza affiché na vidéo. Numéro eza affiché na vidéo. Donc voilà. Bato to baa na posa, oyo baa na retard, retard eza te. Bomonaka grandeur ya salle, espace eza. Donc toa na trois pistes: première piste, deuxième piste, troisième piste. Donc boya mpena, bozala déçu te. Tondimaki ozalaki na Stade de France, ata okotaki te, mais ya kofêter, ya kosouffle bougie, ya kolia gâteau, ekosala bien. Numéro eza wana, vraiment bobenga, vraiment bobenga, vraiment rapidement. Eza mpe na numéro. Obike napesi yo na merci na ndenge olongoli so, olongoli ngai souci ya michiki. Non, c'est bon, kolela te. Bana Paris, naozela bino ka awa vraiment. Château Rouge, naozela bino. Restaurant Butalombi, adresse ezaka moko, naozela bino. Dezola London, Dezola London, Lili Makaya, naozela bino ka awa. Moto alongola biso souci ya Mimi Chikeva na basoirée de gala ye akenda, mais tofêter 20 ans, torendre mpe hommage ka awa na soirée de gala oyo. Nasi bana Paris, bana Belgique, bana monde entier, bawarrior tout ya monde, boya awa, bozala déçu te. Talaka Dembo Wemo. Vraiment. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Arnold Vuma Pixel Limité, makambo oyo, makambo oyo, makambo oyo, makambo oyo, makambo oyo. Bato bokokende balinga famille to bokende na place moko ya mélange ya tuta na benda sere. Likolo nsima na babeti osu likofi. Na bozwa sécurité ya solo, basécurité ya solo. Bomona na HB, esprit positif ezala wa sécurité ya solo. Bomona make barobots. Billet na porte, t'es pas devant tes billets à la porte, basomba déjà sikoyo billet. Donc billet, c'est en ligne, hein. Obengi en ligne, babengi, ozwi billet na yo réservé. Babengi yo. Oui. Non, guichet fermé. Guichet fermé. Oui, mpo na billet mpena tobengi bino tu, bomona banuméro ekoplacame wana bapartout. Toteka babillet, numéro ekozala wana, numéro to ekozala wana, heure tokobenga, heure tokozala esika nyonso tozala, billet no ekomela. Donc tobengisi bino tout. Nabengisi bato ya Dijon, surtout bato ya Allemagne, bato ya nini, ya Bordeaux. Po avida bana Lyon na bana Dijon bakangamaka. Bana Lyon, franchement, non, merci beaucoup. Ngai ya koloba mingi eza te, parce que botala no qualité ya salle. Botala qualité ya basi yango batelemi, botala qualité ya baorganisateur, botala qualité. Donc mpe na sino boyeba te ke borate. Boyebi ke ngai naliaka na baleader, namelaka na bango. Surprise eza. Surprise, obotanga kombo to boyo, surprise, surprise. Bokodécouvrir yango nde jour wana. Bakomona basnap kuna soki nayebaka. Oui, ebele mpena bakolela mpona surprise. Nayesi bino ke oyo ya biso erataka te. Surprise ezaka ya 10 minutes, hein. Azaka pour 10 minutes kaka, borate. Merci beaucoup. Donc voilà, merci beaucoup bana Paris, bato bakolanda image oyo en exclusivité. Rendez-vous eza kaka moko mpona kocélébrer, mpona kofêter 20 ans de carrière ya Yaya. Bomoni adresse eza wana, bomoni numéro ya téléphone eza wana. Donc kolala pongi te wana, mwa elamba na yo wana, mwa nini, nikango mwa parfum bien. Donc okotika na magasin, otieka cwa cwa cwa, moto akolanda mbangu aza te. Bombaka billet na yo. Rendez-vous eza kaka moko ya kofêter na baninga. Okendaka matanga a makambo akolela eza te, a makambo eza nde ya koseka, a eza makambo akoseka. Rendez-vous eza moko. HB asaleli biso mobange na soirée, soirée de gala. Omoni tenue, respect. Donc respecte kaka tenue, respecte tenue ate eza nango ya marché, mais respecte kaka tenue. Rendez-vous eza kaka moko, basurprise na bino ezali. Donc tokutana bongo le 2 après Stade de France ya premier jour. So tolongwe kuna, toye a mbala moko, toye kobina, a tofula kaka. Omoni kofula wana.